Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai Papa Roger Babo, lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Kongo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde Mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpona kotalisa na bapeuple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba, esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo, mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko babolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo, lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini, bandeko babolingo? Lelo tokotalisa bino bamakambo ndenge na ndenge oyo ezali koleka awa na epai na biso badiaspora congolaise, oyo ezali koleka na Belgique, oyo ezali koleka na France, oyo ezali koleka na Allemagne, partout. Tokoyebisa bino mpe tokobombela bino likambo moko te. Bandeko babolingo, boyebi ete mikolo elekaki toyebisaki bino ete bandeko bosala keba, bosala keba, mpo ete mbongo oyo bozali kozwa na Poto ezali mbongo ya pasi. Il faut kosala keba ntango moto azali koyela yo lisolo, koloba ete ndeko, bimisa autant, pesa mbongo boye mpo ete tokende kosala makambo mpo na Kongo. Bandeko, tala nanu moto yango na elongi na ye mbala sambo, tala ye malamu malamu yambo te yo bimisa mbongo na yo opesa. Ntango biso tobandaki koloba, bato mingi bakanisaki ete tozali bato ya maboma, mpe bato mosusu bazalaki kofinga biso, mpe bato mosusu bazalaki koloba n'importe quoi. Mais nzokande na koloba na biso tosauve bato ebele sans que bato mosusu bayeba. Bandeko, tellement topesaki message, tofungoli bacongolais mémoire, bacongolais baye kolamuka na pongi. Balobi te, ata kutu balobaka ete bato bazali bato ya maboma, mais tomeka nanu kolobela likambo oyo ya kosengaka biso bambongo pambapamba. Bandeko, ntango bacongolais baye kolamuka, babandi kotuna bacompte à rendre, mais bino bozali kosenga biso bambongo mpona boye, mpona boye, mpona boye. Bandeko, lelo oyo mokili epesi biso raison. Kaka bango moko, moto mosusu te, bango moko baleki liboso ya kamera, bakomi kopesa na baavertissement mpona koloba ete bakeba mpona likambo oyo ya ndenge ya kosengasenga bambongo. Bango moko baye komona ete makambo bazalaki kosala ezalaki bongo te, ezalaki escroquerie. Alors bandeko ba bolingo, tokotuna na bino sikoyo: ntango biso tobandaki koloba bamakambo oyo, bato ndenge bazalaki kozwa kosenga bato bambongo na ndenge ya lokuta, na ndenge ya kimoyibi, bango balobi ete biso tozali bato ya maboma, balanda biso te. Mais tala kaka lelo, bato yango bango moko, ntango bacongolais oyo biso tolobaki bafungoli esprit, babandi kotuna bango bacompte à rendre mpo na makambo etali mbongo, tala ndenge baye kopasser au créneau. Ale, baye liboso ya kamera mpo na koloba ete ah non, tokociter bato oyo bazali kosenga bato bambongo na ndenge ya irrégularité. Bomoni yango, tozali koyebisa bino, il faut bosala keba. Bandeko, Radio Zumel 1000, soki topesi bino nouvelle, ezali nouvelle oyo topesi bino seke biso moko tokotaki, kotaki, kotaki, tomoni esika nini bamakambo wana ezali kosalama na ndenge ya mabe. Yango wana toye topesi bino mopepe. Bandeko congolais, bokeba. Bandeko congolais, il faut kosala attention. Bandeko congolais, il faut koyeba ete ndenge bozali komona bato wana bazali na mawa ya moto te, mpo bazali bato moko oyo bayaka na poto kala, baluki vi, baluki vi, bazwi te. Yango baye komona ete il faut sikoyo balukela kaka moyen nini ya kozwela na makambo ya Congo. Bakomi kosenga bato bambongo na ndenge moko. Okomona moto mosusu aka aboti histoire na ye na nsima ndako, aye aza koloba ete oyebi ke Kabila akendeki, abomi famille moko boye, asali boye. Okomona na suka na yango, bandeko, tosangisa bambongo mpo ete toyeba ndenge nini tokosala mpo tolingi tokende kobunda mpo na Kongo. Bandeko, likambo ya kosenga bambongo ebanda depuis 2000 ti lelo. Bambongo esengamaka kaka. Bakongole mpe bamonaka na bango solution te, changement mpe ezalaka te. Tala ndenge balengisaki bato na makambo ya dongo. Bandeko, bato bapesaka bambongo na ndenge ya kosakana te na makambo ya dongo, mais suka na yango solution ya malonga emonanaka te. Mais bandeko babolingo, mpo na tokɔta malamu lisusu na lisolo na biso, tokosenga na papa Botamba kuna na régie atiela biso maloba ya tata oyo Epaphrase, ndenge nini azali kodénoncer likambo ya kosengaka bambongo na ndenge ya kintsweki, na ndenge ya lokuta epai ya Bakongole. Ye moko alobi ete Bakongole babengibengi na telefone mpo ete balobi basi balembi na likambo ya kosenga bambongo. Toyoka nano epai ya tata oyo Epaphrase ndenge ye moko alobaki, nsima tozongela masolo na biso. Papa Botamba, tiela biso baimage, totala ndenge nini tata oyo Epaphrase adénonçaki likambo ya kosenga bambongo na ndenge ya escroquerie oyo bayebeli ata ntina na yango te. Mawa mpe pasi. Baimage, s'il vous plaît, papa Botamba. Zoba. Nakoloba lisusu ete baoyo bato ebele bakombata baza kobima bakombatant, baza kosenga bambongo na internet. Bopesa bambongo te, bandeko. Bandeko, ekomi phénomène oyo aleka kaka o mbongo, bopesa mbongo. Bato mingi babengibengi ngai Epaphrase, balobi bapesi mbongo na bato, batangi bakombo. Mais nakotanga bakombo awa te, nakobenga bandeko, nasolo na bango, mpo ete tozali te mpo na kobunda na biso na biso. Alors botika eloko oyo, bandeko na nga. Totika bandeko na biso ya basi na mibali bazala libre. L'homme mangera de son sueur. Totika kolia na sueur ya baninga, totika koprofiter, totika kozala bantinga mfu ete bakila kumvua te dila kumfinda barenard. Non, tozala bato oyo tozali posé na lutte ekende liboso, tozala transparent na kati na lutte, transparence ezala. Donc nde tokokende liboso na ilonga na biso, pamba te monguna aza koseka biso mpo ete tozali na transparence kati na biso te. Kolialia bango bongo de gauche à droite, de gauche à droite, non. Totika biloko oyo, bandeko. Ntimba tobenga ye ntimba, landu tobenga ye landu. Totika koconfondre makambo lutte na mbongo. Ozosenga mbongo mpo na nini? Ozosenga mbongo mpo na nani? Soki na aide na yo moko, ah, baaider yo. Soki lelo olingi koaider Epaphrase, aide Epaphrase libanda ya koya kosenga Epaphrase aya kobelela awa na kati na Kongo mikili mpo na mbongo. Non, pesa Epaphrase na ndenge na bino na kundulu, mpe ndenge bato ya mokili balobi, bosolola masolo esila kuna. Botika biloko oyo bisengasinga, bandeko na ngai, mpe bilobela mwanza. Eloko na eloko, nzungu na nzungu na mofuniki na yango. Bandeko babolingo, nabanzi ete bino moko bowuti koyoka mpe bowuti kolanda. Nabanzi bopesi biso raison ntango tolobaka ete bokeba ndenge nini bato oyo bazali kobetaka bamatolo na nkombo ya makambo etali Kongo. Moto mosusu okomona azali na balitige na ye quelque part, aza koluka mbongo, azwi te, alobi: "Bon, tika kaka namema yango na ndenge ya kikombata, nakende kocréer histoire moko mpona kosenga bato bambongo." Bakongole basi balembi, balembi, bandeko. Lelo Bakongole baza lisusu na temps te ya kopenser mpe na bafamille na bango ndenge ezalaka liboso. Ozwi mwa mbongo, bopenser na mama na yo, ozwi mwa mbongo, penser na papa na yo, ozwi mwa mbongo, penser na bandeko na yo. Mpo na nini? Likolo ya bato oyo babengi soi-disant bakombata bakomi koya kosenga bato bambongo, ekomi lokola likambo ya niongo. Bandeko babolingo, tokoyebisa bino lisusu eloko moko. Botala neti bato oyo bamiyibi oyo, baescrocs oyo bautaki na Kinshasa, balongwe na Kinshasa, bakosi nini ke bakonzi ya Europe nde mutu babengisi bango, bato ya gouvernement na Angleterre nde babengisi bango mpo bakende kosolola makambo ya politike. Roger Lumbala. Lisanga Bonganga na Martin Fayulu mpe bato mosusu baye awa na poto, bandeko bakoma nde kosala ba tour na ba mboka ndenge na ndenge mpo na kobetaka ba masolo ya lokuta, kosengaka ba Congolais mbongo. Ba Congolais mpe balobi ete basi batimbeli bango, basi balembi. Balobi depuis bayaki awa na poto, bazomona mpe te ke bakutani ata na gouvernement français te, bakutani ata na bato ya gouvernement ya ba anglais te, baza kobeta kaka tour epai ya ba Congolais. Et puis ezali kaka soki babeti ba masolo na bango, okomona na suka na yango bato il faut baluka kaka ndenge nini ya kosala ba cotisation mpo bapesa bango bambongo. Mpe ba Congolais balobi baye ko comprendre ete ezali nde bazali kokosa ba Congolais, bayaki nde mpo baluka ndenge nini ya kosala fortune. Ezali ba jeux ya Roger Lumbala ake kozwa ba Martin Fayulu, mpe ba Congolais balobi basi batimbeli. Ba Congolais ebele balobi ete bamoni ete bakosala na bango eloko moko ya monene te na makambo nyonso baza kokosa o liberation mpo na Congo, o boye ezali lokuta. Mpe ba Congolais lelo bakomi koloba ndenge nini bakokaki kosundola Tshisekedi a prete serment ye moko na Limete na se ya nzete soki ya manga, bango baye awa mpe bazali ko comprendre tina mpe ya voyage na bango te. Ekoma bango awa kaka kosenga senga ba mbongo. Bato balobi basi babaye kosenga senga ba mbongo. Ekomi soki balingi bakende ata na Allemagne, il faut ba diaspora basangisa mbongo bafutela bango ticket. Ekomi soki balingi bakende ata na Belgique, il faut ba diaspora basangisa ba mbongo bafutela bango ticket. Ekomi il faut avant bakende na Angleterre, il faut ba diaspora basangisa mbongo bafutela bango ticket. Mais balobi finalement c'est quoi? Bango tango basalaki voyage na bango bayaki awa, ba se preparaki te ya conséquence. Balobi basi balembi, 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 balobi bazo comprendre te. Yango wana balobi ete baza kosenga na Martin Fayulu, Roger Lumbala, Lisanga Bonganga, bayeba yango ete bato oyo bazali mpe bana ya bato, bayaki mpe koluka mpo na bafamille na bango, bayaki te mpo na kosala mbongo mpo na bango na masolo ya lokuta oyo bango bamemeli bango awa. Bandeko eyindi, bandeko eyindi, ba Congolais bakomi kofungola miso. Ba Congolais balobi ete tokanisaki bato bayelaki biso ba masolo ya solo, mais bazalaki nde kosala ba jeux mpo baluka ndenge nini ya kolinga koya ko escroquer biso. Bango moko balobi ekomi escroquerie. Yango wana bazali koloba bandeko, toyebisa mpe bandeko baza na Kinshasa ba voyage oyo Roger Lumbala, Martin Fayulu na Lisanga Bonganga oyo bayaki na poto, bakosi ke balobi baye awa mpona gouvernement ya ba européen ebengisi bango. Balobi toyebisa bino ke eza lokuta, baye na ndenge na bango mpe ndenge bakomi awa bazali na bango na ba moyen te. Ekomi ete avant bakende Belgique, il faut baluka moyen ndenge nini ya kosombela bango ba ticket mpo bakende Belgique. Bakomi kolia kaka na mitu ya ba Congolais, bakomi kolata kaka na mitu ya ba Congolais. Donc ba mbongo ezali kokende sans, donc ba mbongo ezali kokende na ndenge moko ya kosakana te. Ba Congolais balobi ete balembi, balembi, balembi. Ezali mawa mingi, ba tata minene boye, après avoir basali ba rebellion kuna na est, babomi batu, ba viole batu, ale sikoyo baza koya awa bakomi kokosa bandeko. Tala kaka ba aventure bazali kosala, baza kotambola kaka na ba aventure. Yango wana ba Congolais ya poto balobi ete moment oyo il faut to denoncer bango. Yango wana bakomeli biso na radio Zoom 1000, balobi ete boloba yango, tosi tolembi, tolembi, tolembi. Roger Lumbala, tozali bana na yo te oyo tokobanda kopesa yo mbongo ntango nyonso, mpo ete tozali mpe na ba parents na biso. Balobi ete Roger Lumbala, Lisanga Bonganga na Martin Fayulu, Congolais balobi ete balembi, balembi na bisengasenga na bino, lolombo esi eleki. Yango wana balobi jamais, jamais, jamais bakoki lisusu kondima ba makambo boza koyebisa bango. Balobi oyo bozali kosala ezali escroquerie. Balingi lisusu te, baboyi, baboyi, baboyi. Balobi ke ba histoire na bino kaka eza kaka ba histoire moko echangeaka te, ba masolo kaka ya lokuta. Mpo na nini suka na yango kosenga bato ba mbongo? Balobi balembi, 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 balembi. Mama Rosalie, napesi yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge papa Roger auti koloba, oyebi bandeko, nazalaka na esengo mingi mpe nakumisaka Nzambe. Na ntango namonaka ete makambo oyo biso tolobaka ekendeke kokweya na mabele ya kokauka te, kasi ekendeke kokweya na mabele ya kitoko mpe ebotaka mbuma. Bandeko ba bolingo, soki nalobi boye, nalobi boye mpo na nini? Nalobi boye mpo na koyebisa ete ntango biso tobandaki koyebisa na Bakongole bamakambo oyo ya ndenge ete bambongo bino bozali kopesa bato oyo bazali koescroke bino, bato mingi bakanisaki ete tozali jaloux contre bato oyo, tolingi bango te. Mais lelo bango moko baye komona ete makambo oyo biso tolobaki ezalaki ya solo. Ntango Bakongole bakomi kobengabenga na batelefone mpo na koyebisa bango, me ndenge nini bino mpe bozali kosengela biso esengeli oyo yango te, bokozala kaka ata moto akosoli mwa kosukosu, 50 euro, bopesa ba 10 euro, 10 euro mpo na makambo ya Congo. Moto nyonso to akomi kaka ete soki abimi kaka mpo aloba likambo ya Congo, il faut bato bapesa mbongo yango. Na omoni ete Bakongole balobi en tout cas bango jamais, jamais, jamais bakoki kondima babiloko ya boye. Balobi jamais, jamais, jamais bango bakoki koaccepter babiloko ya boye. Mpe eloko nini esalaki? Babengaki bandeko oyo bazali mpe kaka bacombattant, bayebisi bango, balobi: mais finalement, malgré bolobaka ete Radio Zumel 1000 wana bazali bato ya maboma, mais toye komona mpe makambo bazali koloba ezali ya solo, mpo ete bambongo na biso tozali kopesapesa, baplace ezali kokende ezali koyebana te. Okomona kaka moto nyonso azali koloba kaka, soki alobi kaka likambo ya Kongo, ata kosoli, pesa mbongo, sala boye, tolembi. Ntango bamoni sikoyo Bakongole bakomi kotelema, kofungola misu, koloba, nde esali bango kobanga. Tala ndenge Epafras aye liboso ya kamera mpo na koloba, koyebisa ete soki bato wana bakontinue, akobanda kodénoncer bango. Bandeko, bomoni, toyebisaka bino ntango nyonso, tolobaka yango ete makambo biso tolobaka ekweyaka na mabele ya kokauka te, kasi na mabele ya kitoko. Bomoni, tobandaka koyebisa bino depuis kala ke bato oyo bazali kolia bino bambongo, bokomona mpe même makambo ya baRoger Lumbala oyo baza kosala, bokoya kolamuka après, bolobi bayaki na bango kaka nde mpo balia biso bambongo. Ezali bastratégie na bango. Baza koyela bino bahistoire moko ya kitoko, bino bozokanisa makambo yango, mais na kati na bango, bango moko bamiyebi, eloko ezali te. Bandeko, par exemple, nakosenga na papa Botamba, papa Botamba, banda kofaire défiler biso bafoto. Tozali koyebisa bino, bafoto oyo bokobanda komona ndenge ezali kodéfiler, tozali kosenga na bino, ndeko, elongi oyo komona ezali koleka, ndeko, soki bato wana babengi yo ata na telefone, basengi yo mbongo, kopesa te, kopesa te. Bazali bato oyo basi batie bango na liste, balobi ete bango nde bazali mpenza koescroquer bato na makambo ya masolo ya Kongo na ndenge ya kosakana te. Bafoto ya bilongi oyo ya bato oyo bozali komona, ndeko, soki oyoki moto wana ata na baréunion, ata na telefone, babengi yo oyo na Kongo tokosala mwa cotisation bo, ndeko, keba, keba, keba. Ezali baliste ya bato oyo bato ya Belgique batindeli biso bafoto ya bato yango, oyo bayebisi biso déjà bakombo na bango mpe totie bafoto na bango. Bato wana nde oyo Epafrase alingaki atanga, nde alobi ete akotanga bakombo na bango, mais lokola aboyi kotanga, biso tozali kolakisa bino bafoto ya bato yango. Botala ndenge bafoto ya bato yango ezali kodéfiler, bato oyo bazali kosala bajeu, oyo bazali kolia Bakongole bambongo na nkombo ya makambo ya Kongo. Bango wana, bilongi na bango, bango oyo bozali komona, oyo bazali kolia Bakongole bambongo, makambo ya lokuta oyo bosala cotisation, bosala boye. Bandeko, bazali kosala fortune na nsima ya mikongo ya Bakongole. Bokeba, bokeba, bokeba. Botala bafoto na bango, yango oyo. Epafrase aboyaki kociter yango, mais biso moko sikoyo, bandeko, totieli bino yango mpo boyeba bango, mpo makambo yango déjà esi elobami na Belgique. Mpe na Belgique réunion esalamaki, réunion moko en huis clos, balobeli bamakambo yango. Nde bato oyo basi batimbeli bango, bango nde moto bazali kosengasenga bambongo, kosengaka bato bambongo na ndenge ya kintsweki, kokosa kaka bamakambo ya Kongo. Bandeko, mpe toyebisi bino, bandeko, bosala attention, bosala attention, bosala attention, bozala éveillé. Mpo bato nyonso to ndenge bozali komona bango, bazali bato te oyo bakoya koyebisa bino likambo ya solo. Mingi bazali kolinga komonisa kaka bakongole pasi. Ndeko, tolobaka yango, ntango ozalaki na Congo, famille na yo bazali koluka ndenge nini mpo ete yo ya na Poto. Omonaki teke bato oyo tozali bafoto na bango ezali kolekisa, bayaki na famille na yo mpo baloba ete mwana na bino aza koluka akende Poto, bozwa ata mwa mbongo mpo ete bobakisa na oyo bozali na yango mpo akende Poto. Jamais. Mais lelo balingi bakomisa bino lokola bapunda na bango. Bandeko, soki totali mpe malamu, babanda kolia bino bambongo banda kala, mais moto moko mpe te na makambo nyonso babanda koloba oyo tolingi mpo ete tosala boye, oyo tokende kosala bamouvement boye, moto moko mpe te achange likambo na Congo. Joseph Kabila oyo baza koyebisa bino kazali monguna, azali wana mpe atikali kaka wana, eloko moko mpe te ezali kochange. Bokozwa mayele te, bakongole. Bakobanda kolia bino mbongo tika, bakobanda kosala bamakambo ya bozoba epai na bino tika. Bofungola quand même miso, bandeko, bozala éveillé. Boyebi bino moko, bandeko ba bolingo, nakoyebisa bino eloko moko. Il faut boyeba ete na mokili oyo, ndenge bozali komona, ntango toyebisaka bino ete tosalaki loyembo oyo ezali ya monguna ya Congolais ezali moto mosusu te, ezali kaka Congolais. Bandeko, bino bokanisi soki bato oyo bazali na souci na bino, kutu bakongole oyo bozali awa te, bayebi vie ya pasi ya Poto ndenge ezali, mais baza koyela bino bamasolo ya lokuta ya Congo mpona bobimisaka bambongo bopesa bango. Baza kutu na souci na bino te, nde bakozala na souci kuna na Congo ya makambo oyo ezali na Congo. Masolo ya Kongo ekomi ete bango kutu bazali kosepela masolo yango ewumelaka, mpo ndenge nini bango bayeba kosala babusiness na bango, kobenda bino bambongo. Yango wana tolobi, bakongolais, moto nyonso tu akoki kolutter mpo na mboka na ye, mais mpo na makambo ya kopesa bato mbongo, botia nanu stop. Soki botie stop, bandeko, bokomona lutte na bango oyo ekosila. Eloko ezali kotinda bango bakontinue po ete bino bozali kokontinue kopesa bango bambongo. Mais mokolo bokoloba kaka ete tokopesa lisusu bambongo te, tobunda kaka makambo ya Kongo sa mbongo, bandeko, bokomona ndenge bamisusu bakolongwa. Même bamisusu oyo bamikomisa o ngai nazali mokonzi bien ya parti politique, bo ngai nazali responsable, bo ebele bakosundola baposte na bango mpo bayebi ete ezofuta lisusu te. Oyo ezali kaka système ndenge babetaka shekula, mais bazwi yango sikoyo na nzela ya makambo ya Kongo. Bandeko, bofungola miso. Soki oza na mbongo na yo, bandeko, tindela baparents na yo, mpo ete baparents na yo, ntango bango babandaki kobunda mpo ete yo na Poto, omonaki bato bazali koya kosenga bino bambongo lelo te. Ndeko, omoni 10 € na yo kaka wana, 10 € na yo kaka wana, ntango ozali kopesa, oyebi te ke 10 € wana, soki mpe otindi yango na famille na yo, ekoki kosunga bato na journée mpe basombi mwa biloko balie. Mais bozali kokende kobwaka yango na makambo ya bozoba. Yango na omoni ete ekomi lokola système kati na bango. Yango na ntango oyo, bandeko, tosengi na bino bozala mayele, bozala mayele, bandeko, bolala pongi te, lokuta esi eleki. Tala lisusu tata moko na lisanga ya bonganga, kaka ndenge bakende kosala baréunion na bango mpo asenga bakongole mbongo malamu malamu, mpo ete bakongole bayoka mawa, bayeba ndenge nini ya na suka ndenge basengelaka mbongo. Aza kokosa nini? Mokolo bakangaki ye, avant bamema ye na prison, bazalaki kobeta ye 80 fouet par jour. Bandeko bakongole mpe bozoba, bagangi e. Bandeko, wana nyonso to ezali babiloko moko balakisa bino bapasi oyo bango bamona, bamakambo mpo na nini na suka ntango bakosenga mbongo, bino boyeba ndenge ya kofungola motema. Ezali stratégie, bandeko, ezali stratégie. Yo okanisi moto lokola lisanga bonganga, lisolo nini akoya? Soki otali kaka elongi na ye, aza na elongi ya forme ya tortue, koba. Soki otali kaka elongi na ye, eza forme mpenza ya koba. Bandeko, ntango mosusu bato bakoloba o makambo nini mama ozali azali koloba. Papa Botamba, tiela biso babilili, totala ndenge nini lisanga ya bonganga azali kokosa bato. Akanisi ete biso tozali bana mike na masolo na ye ya lokuta wana nyonso tu. Mpo nini bakongole bayoka mawa, nsima na yango bayeba ndenge nini ya kose. Bakosi bato ete baye na poto, ba gouvernement ya mindele nde babengisi bango mpo baya mpo na makambo ya Congo. Nzoka nde baye kotambola tambola, kosengasenga bato bambongo. Bandeko bacongolais bakomi kolela, balobi ete mbongo na bango ekomi kosila bango. Tala, oyebi ko naza koyokela bacongolais ebele mawa. Soki bacongolais ebele bazalaki komona lokola ngai na bato mosusu oyo tozali na bango na Radio Zumel 1000 tozalaki komona, mbele bato oyo bakoki kosakana na biso te. Bandeko, soki lelo balobi kaka ke bacongolais bopesa lisusu bato oyo mbongo te, bosala kaka liti na ndenge boza kokontinue na bainternet, bandeko, okomona bato ebele bakotika makambo ya liti oyo. Eloko ezali kotinda bato mpo bayebi ete bino bacongolais boza kopesapesa ba 10 euro, ba 20 euro, yango nde ekomi lokola business na bango. Bandeko, bomoni ndeko mwasi wana ndenge alobi, ntango babandaki kopesa bambongo, kopesa bambongo, tala lelo bato babandaki kopesa bambongo. Bandeko, alobi bamisusu basalaka te, bamisusu vraiment azali kokamwa, bakomi na bamituka, basombi babilamba ya kitoko, mituka ya kitoko. Esika mbongo euti ezoyebana te. Nde baye kose rendre compte, ah, bambongo na bango bapesaka pesaka nde lelo bato wana le baye kosomba bamituka mpe bakomi lolendo. Bacongolais, tolamuka, tolamuka! Bokokosama ti wapi? Soki bozali kokontinue kaka boye, bino nde bokomona bato wana kaka oyo bozali kopesa bango bambongo lelo, bokomona mpe makambo bango bazali kopromettre bino ekosalama te, me bokomona kaka bozali kokomisa bango nde bamvwama. Papa Botamba, baimage s'il vous plaît, toyoka ndenge tata oyo ya moyibi, lisanga ya bonganga, azalaki koloba wana nyonso mpo na stratégie koluka nanu kolakisa bacongolais likambo moko ekobetisa bango motema, mpo na suka bayeba ndenge nini ya kosenga mbongo. Baimage s'il vous plaît, papa Botamba. On a vécu ce cas. Ni était ma président Lumbala, tango basali rébellion. Nous qui étions de l'opposition politique. Moi, Kabila, là, il m'a arrêté une année en prison. J'ai fait une année jour pour jour. Et avant de mettre dans la prison, un mois, j'avais 80 cordelettes par jour. 80. 80. Les gars qu'on appelle là, c'est le colonel Kassongo, c'est qui ça? Avec son groupe. 80 cordelettes par jour. Non, Kassongo. Hein? Donc, c'est pour dire que Bandeko ba bolingo, na banzi ete bino moko bouti kolanda oyo nyonso to ezali bastratégie ya koluka ndenge nini ya kobenda bacongolais mbongo. Me bana ya poto, tozali koyebisa bino bolamuka na pongi, mpo ete bakomi na système wana. Bandeko, soki okomprendre yango te, okozala kaka moto ya pasi, okotikala ata na 20 euro na poche te. Bango bakozala kaka, soki basali mwa histoire, baye badokoli yango, basali mwa histoire na masolo ya Kongo, baye balobi badokoli yo yango, basali mwa histoire na bango na masolo ya lokuta ya Kongo, baye balobi yo yoki mawa, badokoli yo yango. Bandeko, nazali koyebisa bino ete mbongo na bino, kanisa baparent oyo balukaka mpo ete batinda yo na poto. Baparent mosusu batekela yo meme katikati ya lopangu, ata ntango oye na poto ozongisi nanu lopangu na bango te, me bambongo ya mike mike ozalaka na yango, tindelaka ata bango mpo ete basepelaka, au lieu ya kokende kobwaka yango na makambo ya bozoba. Kaka bato oyo basalaka rébellion na Est, ba Roger Lumbala oyo batangisa makila ya bato na Est, tala lelo bazali koya awa mpo na kobetela biso bahistoire mosusu, mpe bozali kozwa bambongo, bozali kopesa bango. Ndeko, nakoyebisa bino ya soloko, bokanisa te ke bambongo bozali kopesa bato oyo, ke Nzambe akosala ete mpo ete amultipliele bino mpo ete ezonga ndenge ezalaka te. Bambongo bozali kobwaka, bozali kopesa bango, ezali neti bozali kobwaka yango na desert. Yango wana na ntango oyo nazali kopesa maloba na papa Roger mpo ete tokontinue masolo na biso. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi, mama Rosalie, mpona kozongisela ngai maloba. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge towuti koyebisa na bino, il faut bosala attention, boluka lisusu te bato oyo babanda kosakana na bino. Bandeko, bandeko, tolobaka yango ntango nyonso ete ennemi ya congolais ezali kaka congolais. Ntango bato bazali koya kokosa bino na bamasolo mpo na kozwa bino bambongo, eske boza komona barwandais moto bazali kosala yango te? Kaka bango. Ba masolo ya lokuta oyo bayebi ke resultat na yango ekopesa rien, mais souci na bango kaka bakosa ba congolais pona nini baluka ndenge nini ya kobenda bango mbongo. Ba ndeko il faut tolamuka. Il faut tolamuka, tozali lisusu bana mike te, il faut tolamuka. Congolais pe congolaise, lamuka na pongi, tika tika kolala pongi bazali kokosa bino ya mingi. Lelo ba mbongo na bino boza koyeba lisusu eloko nini bokoki kosala te likolo ya ba makambo oyo bato oyo bazali kosala ya koluka ndenge nini ya koyiba bino. Ba congolais bolamuka, bolamuka, bolamuka. Yango na tango na kosenga na papa Botamba tiela biso loyembo oyo ezali kopesa leçon monene na ba congolais oyo nanu ba comprendre te pona kotalisa bango ennemi ya congolais ezali kaka ye moko congolais. Congolais ako preferer meme amona ndeko na ye ezali koniokwama wana nde ezali plaisir ya congolais mais pona koyebisa ndeko na ye ke te ndenge ezali boye likambo oyo tozali kosala ezali penza ndenge wana te tala boye tokende boye congolais ako preferer kutu amona esika ndeko na ye aza komona pasi. Yango wana kaka ndenge kaka bozali komona bato oyo ndenge bazali koniokola ba congolais. Yango wana tosengi na bino bandeko, bolamuka na pongi. Bomoni bino moko ndenge bango moko bakomi koloba mpo na ba makambo oyo ya ba mbongo. Bango moko bakomi kotubela. Boyoki yango? Bandeko, tango mosusu bato mosusu bakoloba ete, Ah, toyokaki te. Mais nakosenga lisusu na Papa Botamba, yambo te loyembo ebanda, tiela biso nanu passage wana ya Tata oyo Epaphras, boyoka ndenge nini azali kobimisa na monoko mpe ete ba Congolais basili kolamuka mpe babandi ko se revendiquer mpo na ba mbongo na bango. Esali bango somo nde lelo bazui courage baye mpo baloba. Mais ata balobi, Radio Zumel mingi tosi toloba yango kala, biso mpe moto tolamusi ba Congolais na pongi, yango wana bango basali hypocrisie ya kosala neti koloba. Mais ezali trop tard mpo ete escroquerie na bino esi eyebanaki nango depuis kala. Papa Botamba ba images s'il vous plait pe sima na yango tolanda loyembo ya ba congolais oyo ezali kolakisa monguna ya congolais ezali kaka congolais ye moko s'il vous plait papa Botamba. Nakoloba lisusu ete baoyo bato ebele bakombata baza kobima bakombatant baza kosenga bambongo na internet, bopesa bambongo te bandeko. Bandeko, ekomi phenomène oyo aleka kaka o mbongo, bopesa mbongo. Bato mingi babengi bengi ngai Epafras, balobi bapesi mbongo na bato, batangi bakombo, me nakotanga bakombo awa te, nakobenga bandeko nasolola na bango mpo ete tozali te mpo na kobunda na biso na biso. Alors botika eloko oyo bandeko na ngai, totika bandeko na biso ya basi na mibali bazala ki. Ba congolais boteyama, boyoki bino moko, soki ezalaki radio zumel 1000 nde moto tolobaki yango bolingaki boloba ete eh, bato wana mosala na bango kokosela bato makambo. Boyoki bango moko balobi yango mpo ete lokola radio zumel 1000 tobwakaki deja mopepe, ba congolais bafungoli misu mpe bakomi kotunatuna bango, esali bango soni nde sikoyo bazwi courage ya koya koloba. Mais liboso babandaki koloba ete biso tobandaki kokosa. Bomoni yango? Bo eteya bino ba congolais. Bomoni bazali kaka bato ya lokuta mpe bakotikala kaka bato ya lokuta. Yango wana ete ya solo mpenza loyembo tosalaki monguna ya congolais ezali kaka congolais. Ntango bazali kosala ba congolais boye, est-ce que ezali ba rwandais moto bazali kosala yango? Bandeko, bomonaka mosika bato oyo bazali bato ya lokuta. Enemi ya Congolais, Congolais mosusu te. Botika kokosa babomi Congo. Tozongisa makanisi na nsima ya 32 ans, wana tokoyeba bango na Congo. Tozongisa makanisi na nsima ya 32 ans, wana tokoyeba bango na Kongo. Bandeko mingi bazali kokanisa mpo na mokili endima bango ke bazali na bolingo ya Kongo, babanda kobeta bato na nzela to bazala na bapake na nzoto, bien kolata sokoto ya basoda, to babenga motu na nkombo kolabo. Yango te, ce n'est pas ça. To kofinga président de la République ou bien mama Olive Lembe, yango te. Tochanger mentalité, tobongwana. Makanisi na yo na oyo ya ngai, soki ezali malamu, nde totongi mboka. Ngai mwana ya Kongo, na libanda ya mboka, nalingi natelema mpo nasunga Kongo. Pema ya Kongo eboni moto te, Kongole nyonso asengeli atelema ye. Moto oyo azali na bolingo ya mboka na ye Kongo akolakisa yango na misala na kati na mboka na ye. Voilà, moto ya boye nde tokoki kobenga un vrai combattant. Biso badiaspora tolamuka na pongi, tozali kolala mingi na badiscours ya lokuta ye. Kongo, Kongo ye, Kongo ya mwana nyonso. Yango tolobi, topesana maboko, Kongo ekende liboso. Kongo, Kongo ye, Kongo ya mwana nyonso. Yango tolobi, topesana maboko, Kongo ekende liboso. Un vrai combattant azali kocombattre na kati na mboka na ye et non à 8000 km. Kaka maloba ebele, baœuvre emonanaka te. Kongo ezali na besoin ya makanisi na yo ya malamu. Kongo ezali na besoin ya makanisi na ye kuna ya malamu. Kongo ezali na besoin ya makanisi na ngai ya malamu. Soki tokanisi yango, nde mboka ekei liboso. Kongo, Kongo ye, Kongo ya mwana nyonso. Yango tolobi, topesana maboko, Kongo ekende liboso. Kongo, Kongo ye, Kongo ya mwana nyonso. Yango tolobi, topesana maboko, Kongo ekende liboso. Zumel Mine, radio ya vérité, Longonia. Ennemi ya Congolais, Congolais mosusu botika kokosa babomi Kongo. Tozongisa makanisi na nsima ya 32 ans, wana tokoyeba bango na Kongo. Ennemi ya Congolais, Congolais mosusu botika kokosa wandele babomi Kongo. Tozongisa makanisi na nsima ya 32 ans, wana tokoyeba bango na Kongo. Radio Zumel, radio ya vérité. Mama congolaise Masawa na Washington, Oli Matondo na Katikati, Fumu na Bwala, Guy na kati ya Hollande, sans oublier Sylvie Nzadi, Minou Pembe, vrai chéri Mama Rosalie, Papa Roger aye, bazobanga, bazobanga, Papa Roger aye, bazobanga, bazobanga, Mama Rosalie aye, bazobanga, bazobanga. Mpo na mboka. Kibolabola e, tobengi ye nani ye? Kibolabola. Bandeko ba bolingo, nabanzi ete bino moko bouti kolanda mpe bouti koyoka mpe loyembo ya kitoko. Il faut ba Congolais tosala keba, tozala eveille mpo ete na poto awa ndenge toyaki, mbongo oyo tozali kozwa ezali mbongo ya pasi. Lelo bato mosusu basalaka te, bavandela kaka social, bake komikotisa na makambo ya Congo yango, mpe lelo babimi ba gerant ya makambo yango ya Congo ya kosengaka sengaka bato ba mbongo, mpo ete bango balingi kozwa bato nyonso lokola bazoba, balingi komipesa vie facile na ba vie na bango, mpo ete balingaka konyokola baninga mosusu. Ndeko, awa na poto oyaki, mosala ezali. Lelo bato mosusu bazali koganga, ah, na Congo misala ezalaka te, boye boye. Mais okomona bato yango bagangaka na Congo misala ezalaka te, banda kolandela ye, tuna ye, depuis oya na poto osalaka nini? Okomona mpe moto yango asalaka te, avandela kaka social. Mais ezali likambo ya kokamwa. Soki moto ozali koloba misala ezalaka te, ozali kolela mpo na likambo ya misala, mais il faut mpe bamona exemple ya malamu. Bandeko, ezali na bato mosusu na poto, bandeko, komona koganga koloba, ah, na Congo mboka na biso, mboka na biso misala ezalaka te, bani, mais ye avandi na mboka esika misala ezalaka, asalaka te. Alors tokoki koexplike ka wana ndenge nini? Bomoni te ke wana nyonso ezali kaka ba discours moko oyo dans les videos bazali kosala mpo na nini? Koluka kaka ndenge nini ya kocree ba histoire, après nsima na yango baluka ndenge nini ya kobeta tournure mpo na kolinga kosenga bakongole bambongo. Eyebani nango. Ndeko, tolingi motu nyonso to alobaka ete na Kongo misala eza te. Soki oza koganga liboso ya kamera, yebisa mpe bato yo osalaka nini awa na poto, mosala nini osalaka. Mpo eza na bato mosusu, ah, na Kongo na biso misala eza te, mais ye moko na poto avandi esika misala ezalaka, asalaka te. Alors bokoexplike phénomène wana koma? Bomoni te ke ondire kaka bato baza koluka raison mpo na koluka ndenge nini ya kobenda bato bambongo. Tikala bato oyo basalaka baloba mpo na likambo ya misala kuna na Kongo lokola eza te, mpo tomoni ete bato ya ndenge wana nde baza bacourage. Ata lelo soki bazongi na Kongo, bakosala tu. Soki misala ekomi na Kongo, bakosala. Mais yo moto osalaka te, ata ozongi na Kongo, oza na yo fainéant, osalaka te. Alors tika koloba ke na Kongo misala ezalaka te, mpo ete oza na yo fainéant. Yango wana sikoyo tokobanda kotala soki moto aza koloba likambo na Kongo misala ezalaka te, tokolinga tolandela toyeba ye moko na poto asalaka nini. Soki osalaka te, ndeko, tokosala emission, tokolobela yo, mpo ete ba escroc bakomi mingi awa na poto. Bandeko ba bolingo, tokozanga te mpo na koyebisa na bino ete boyeba yango mpe ke mokolo mwa lobi tokoyamba bongo ndeko congolais na nkombo ya Richard Lumumba oyo tokoyamba ye. Tosengaki na bino botuna bamituna na bino mpo na ete nsima ya kotuna bamituna nde lobi tokopose baquestion na monsieur Richard Lumumba. Yango wana toremercie mpe bandeko oyo batunaki bamituna. Boyebaka ete mituna na bino tokotuna ye mokolo mwa lobi, tokozanga te kotuna ye. Bozala motema ya kokita, tokotuna ndeko Richard Lumumba mituna mokolo mwa lobi, mpe ndenge ezali wana bokozwa biyano na bino oyo monsieur Richard Lumumba akoyanola na bino. Ezali kaka mpe soki toyambi monsieur Lumumba, Richard Lumumba, nde tokoyamba lisusu mokolo mwa jeudi ndeko Adam Chalwe oyo azali bongo president ya ba jeunes ya PPRD na Belgique. Tokoyamba mpe ye, ye mpe tokotuna ye bamituna oyo bandeko bokomelaki biso, oyo botunaki. Boyebaka ete tokotuna ye mpe bokozwa babiyano na bino. Yango tolobi ete jeudi, bobosana te, ezali bongo mokolo oyo tokoyamba ndeko Adam Chalwe mpe tokotuna ye bamituna na bino oyo botunaki. Bandeko ba bolingo, na banzi ete oyo tozalaki na yango mpo na koyebisa bino na emission ya lelo yango wana. Bozala kaka bisika bozali, na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango oyo tobombelaki bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Kongo. Bapeple bakolela ozonga. Kabila azali presida Kongo. Bapeple bakolela ozonga. Ah papa, ah, ah mama, ah. Bakombata bamoni basi ya baba. Ah papa, ah, ah mama, ah. Bakombata bamoni basi ya baba. Kabila azali president ya Congo, bapeple bakolela ozonga. Ah, papa, ah, mama, bakombata bamoni pasi ya pamba. Ah, papa, ah, mama, bakombata bamoni pasi ya pamba. Kabila azali presida Congo, bapeple bakolela ozonga. Kabila azali presida Congo, bapeple bakolela ozonga. Ah papa, ah, ah mama, ah. Bakombata bamoni basi ya baba. Ah papa, ah, ah mama, ah. Bakombata bamoni basi ya baba. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zoom Elbil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelbil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.